Beau de la vie, non? Beau de la vie, non, bandeko, nyonso. Ici, quand nyonso, tout ça, n'a pas qu'à ta bandako. N'hébite, qui est échangé à qui? Ya soba yo mta liboso yenge yaya yetu yetu sola na mayele ya tumeka na wako sola na mayele na ebike bate bele pina balinga na bao distraksyon yaya ozienga bo yenge yaya tumeka na wako sola na sagesse Tana makambo yele kana Kongo. Tumi kana kusula mayele. Tabita diomi yenge nao. Yenge yaya. Lelo tu hitu sula na mayele ya. Paske pepla kuza akana buzo bate. Yenge na bino nyosu batobo ulandanga. Batobo ulandaka na sima. Batobo ulandaka sikoyo. Kongo mobimba bapoto nyonso bisika nyonso boza ya kuyala apesi nyonso bambote toza makasi na ba situation autovivre donc tito sola makambo etali mboka na biso lolenge ndeni mondela zo continue ko kozoba biso kokosa biso kosakana na biso me tozo tala tozo ebate Ya mouya makapaye, yenge ya ya yom to yebisi nga ke er echange, nga ne yeba kite, eski za vwoma ya solo? Ya maginza o, yenge ya ya. To nga na oze la jiste e ban, e koka po na banda, nzo wande er se chanja ki. Don li boso nanu, nina rando omaji. Omaji za mouta kufite, pa mbuta na rana linga mingi, mbuta kaba. Mbuta kaba abela ki mbuta ba yenge na obisi koza ya. Obika kwa. Bakoko batia loboko wapisika paseza. Elongwa penze kende libela. Obika puna foma to wana bezo nao. To wana bezo yu makasi. Ya Valerie Chabani yenge. Bon. Masoni tu eto sola makama mundele. Mundele au sa abiso nini bandeko. Hein? Mundele zo continue ko sa la biso ma bi. Mundele zo continue to lo bake. Mundele za mote ma ma bi. Mundele za mote ma ma bi te. Mundele bunde la ka intere na yi. Mbuta nanga Joseph Prosper. Yenge mbuta. Ya nzao, mana yeba kite ya rechange, ya yangu ya makapayi muta yebi singa. Te mana lala kavan, ta ona la mokara na koti mba mwona ba misala, na koti na kuizine bo mwona nga vana vanda bo, na koti na borisi, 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 ale. Ta ona yako vanda bo, na vandi kwa. Do na yebi koto te ke ya rechange. Do ya yangu ya maoto benga nga, oza wapi, ozo zela nini. Nde na yako luba, oh, na zela nini, ya rezanan. Non, elle s'est changée. Donc, si ça n'est pas quitté, donc il va opé ba ébité, ni ni pe ba ébité. Donc, si ça n'a pas mondele, a osa la biso ba makambo, o biso to lo ba ke mondele a za mouté mama bi. Mondele a mouté mama bi te bandeko. Mondele a za mouté mama bi te. Mondele a bounde la ke intere na ye. Si ko biso pe fale to bounde la ka ben intere na biso ba valer na biso. Biso si ko yo, to bounde la ba valer na biso te. Biso to kota na loyenge to kota na distraction on tozo mona ke mondela za motema mabe ta mondela nga zo boma biso mondela il s'agit pas si sa biso pona pour l'intérêt na baron mondela osala ngo mondela il s'agit a sacrifier bato misusu na kati ya mboka na ye pona intérêt na baron mondela osala ngo mondela ko sala ngo siko biso peuple na biso peuple moyindo nyonso azana bozoba ezate ko ozana motema malamu eza bozoba
peuple moyen doit s'amuter à bouzoba trop bouzoba et l'équipe biso trop yangona tozo koto mona lokola mundela za mutima mabe to miye bate biso moko to ye bate lokoni to sa tozo préparer pe rien tozo préparer rien ye ne pembe le dacho to préparer rien zo ka mundele na ba makambo ne tozo vivre boy fallait déjà to bando bonsa quelque chose fallait déjà to bando bongisa ka to préparer à venir moko boy ya ba ya ba, ya ba guerrier na biso ba o ba o bundé na biso contre ba mindele o ba ba utika la lobby to préparer ba on mais biso to préparer et l'autre côté soko zo yo kana mono kwa batu ne ba ba beta ma solo o mona ba lo ba o e ba mindele ba botola ba ba indien ma belé ba amérique to mona ka amérique za mboka ba indien ba indien mutu bazaka ne yaka mukili na bango. Donc, ba mindele ba ye ko boto la bango ba bomi ndenge comme d'habitude le ba sala ka isashi ko boma po na e intérêt na bango ba sala ango. Ba na maona binote parce que ba considera binonde ye ba tote. Ba ko sala ango, ba ko sala ango, ba ko sala ango, ba sala ango na na Amérique kuna ba boma ba indye ba boto la ba indye o ba tikala ba lelo ba zo asipasi mouke. Ale, ba boto la ba ganya Amérique mbande bo omo nane koma ya ba mindele. Ezaki ya ba indye. Siko. Eza loko a lelo makambo biso to vivre en Afrique. Kongole na munoko ne to koma oloba nini. Mundela sala kato. A boto la biso mabele makoko kate. A koko kate koma eske boye bobunda. Hein? Mundela sala kato pa boto la peuple africain terre na ye. A boto la biso ba kongole to loblana biso ba kongole kwa. Parce que biso ba kongole mto solo. Mundela sala kato pa boto la biso Congo. Ba koko ko boto la biso Congo te ba koko boto la biso Congo te boye bobunda. Hein? Boye biko bunda po boloba ke ba koko boto la bino ko te moto nyoso na monoko ne na olo ba bo na lobi ba to mayele muta mayela ko comprendre muta mayela oyeba esas ko fallait to to raisonaka fallait to pensaka parce que ton ozolo ba ka lelo zo bundela lelo ozoyeba te oyeba te nini futur o bunda le ozolo ba lelo mais si ko futur ba prepara ka ngo po na ezala te ke ba boto la biso pa ngote mais est-ce que to prepara futur pour préparer futur na biso te bota la na minute de lo ba to ti na nga ba image na Lubumbashi ba okata bato nga na ebite so peza ba tema ya trop de formation to ye ba pete wa pe ya voye wa pe ya nini ba kata bazo kata kuna na Lubumbashi to bazo kata le to bato ba kote di bino na bongo bino bosa ki préparer te ba osani ba okata bino tango bosa préparer te ba kokata bino ba kati bino o ba okima ba kimi o bosa do to sa préparer te peuple moindo aza préparé te peuple moindo aza préparé na parole ba koko kabiso te ba ko sala biso lo côté jamais ba koboto la biso te ba koboto la bino te bo préparé quoi bo préparé quoi même ata bo sala stratégie mo bo préparé ba tout mo bo na ba moka mo bo bimisi balance ba flash ba mabanga ba pétrole bo tina mila ba nini ba iba kota bo bandi ko la non, ce n'est pas la vie, c'est la vie. Nous avons dit que nous avons opiné. Nous avons continué à faire ça. Nous avons intérêt na bango. Pour lobby, ba boto la ba gagner. Mais biso na monoko to telemika ba koko ka biso te. Ba koko ka biso te. Ba koko ka biso te. Vous préparez quoi, peuple noir? Vous préparez quoi? Et alors, quoi, na katia ndako, nous avons na katia ndako na yo. Laissez nous tous na katia ndako, ba koti si biso ba ki kumbi forcé. Ba koti si yo na katia ndako mundele. A koti si yo na katia ndako kota wana. Pon intérêt na ye. Biso to omoni na opete dende musu. To obunda na pende mususu. To kanisa pende mususu. Me mundele ye bi makamino so nenga sa ila ba jena ba. Ba ye bi. O kuna ba olo babo réseaux sociaux. Eza na information lo kuta. 600% information réseaux sociaux. Pe sa tam sou 30%. Si comme on a bilou comment vivre selon réseaux sociaux moni ba chinois ba sa ki sono be ba mindele ba kamwe denge ba lukeli bango nde pe songi ba mondela ye ba sala ka ba plan wana ba omo na tamse bi mi lelo tamsu ba vandela ngo tamsu 20 ans pour ba bimisa e corona lelo e sala bo e ba ye ba ki ki e ko sala bo ko songi la biso e ko sala bo mbe fo bi ma ko surprise parce que ba ko serrer tout le monde te ba ko serrer tout le monde te mondela ko sacrifier nombre ya bato na ye pour na a gagner quelque chose. Ba yebi makamono soli ba prepara ba bilo na ba. Biso to koma lokwa ndi na otu lobana bakata banda kuna biso. To vandi na bakata banda kubo o vandi ota la mamu mutaye. Alubi na obima. Nako bimate nako zalo izanda kuna ngana obimate to bunda abon. Nda kuna ngana obimate yu ota la nano alipua ba bendi yo. Ba tabalakisi o mundu ki pa ba bomina mutu mokote o banki mamu ki.
menzo kande na bakata banda kwa bato oyebike mundele bato na meri ki kutoko ba pesa bato autorisation ya kozana munduki ozana ngwana biso sikome mataba mabanga me matamu ulanga petrole me matani bato ba yoba mika pa moto peli pa bato ba panzani toza preparete toza preparete to loba kaka boy un jour to mola bako boto na biso kongo wana parce que peuple aza preparete peuple aza préparé kaka koloba koloba moto nyosa akoloba makamisa na sens te me bato ba lingi makambo eza na sens te o eza na sens ba lingi koyoka ngote ba lingi koyoka ngote. Donc, bazana besoin to tourna kaka ki sika moko to tourna ki sika moko to tourna sika moko. Exemple. To moni ba image ba la kisi biso na Congo, ba to bazoko ba to bazo ba futa courant mais bazwa ka courant te. Histoire ya ya pepe noir izara na Nzambe. So mundela yeba ki histoire izara na Nzambe na kasende musala sala ba boite yam yam. Na lobi batu na Congo ba futa courant, ba futa ka courant de ba katela bango courant chaque mois ba futa courant na bango. Mais si ko courant ba futa ka bazo ango te, wani zaka exemple. Courant we ba futa ka ba vivre na ngote. Ba vivre na courant ngote, ke ba vivre na courant pe nande biso tozali awa, to na ba mboka oyo o mona courant, ozo sai la courant na yo, donc si to lo ba botolo ba pona courant. Mais bango baza bongo te. Mais chaque mois il faut a futa facture. Chaque mois il faut afouta facture. Exemple quand il y a un obolo ba ki kongo na biso ba koboto la kangote ba kokoka ka biso te biso ne so wana ba minoko to wana ba maboko to wana ba makolo. Chaque mois il faut ba futa facture ya courant ba futa ka ba facture ya courant na bango chaque mois ngana ba noka ni sa e yako automatique ba courant ba futa ngo automatique mamoko ba courant zongi be kati zoka de moto pena ya kokata ka ba to courant kokata akeka kana na poto wane sika nini a débrancher akati ba nini. Mais sikoyo ba to esnel wana mbuta bienvenue grand prêtre yenge mbuta ba to esnel ba ye ba koti na kati ya lopango ba ye wana bazoluka mwasi wana mamana na kasato mona ki ba image baluka mama wana ala mukapwa pesa mbongo na courant moko bazwaka na bango bien te la pauvre mama bato bakepe ko la musa mutazaki na pongi na ye bakiko la musa yaka bato doke ezala ka bongo to badaki biso exemple bakiko la musa yaka bato esnel bazala ofuta mbongo mama na pala muka bipo ani bo bengi ka po ani bo la musinga na ya kufuta mbongo ya kufuta mbongo ya courant. Si koto na olo banabino ke peple mwindo ayebo bundati. Ayebi kaka koloba. Si ko bazo filime biso po batapoto ba muna. Si ba muna gupa batapoto ba kiti ba ke bunda na kongo. Botala makambo. Bokate ya biso makambo. Gouvernement. President Fachi. Azo sala nini. Botala gouvernement mubimba. Tala tozo tuwa kurante. El malibaba. Zo usenga biso mbongo. Kaka koloba. Me oke boko sa nini. Me bo beta mutu wana. Bo beti mutu wana na kaza so bo beti mutu wana ke pesa sango na kansa na ba kote musu bo sove ba kote musu bo ba osenga bo so ba mbonga kurante komu zo osenga biso mbonga kurant siko bino le bo filme bo la sa biso bata poto ndi se ba mona ko ba bateke na obunde la bango bino mo boza wana. Donc exa exemple a peuple congolais kasi parce que biso to ba congolais exa exemple ne peuple za faible. Peuple zaka vova. Peuple ayebi ko sala action te. Ale yango peuple wana yebi talo barake. Bako koka biso te. Bako kabino te. Bo yebo bunda te. Koma bako kabino te. Mouta yeko kata bino kora. Aye ye moko a telemi azo kata bino. Azo singa bino mbongo. Soke zate ba kati. Doka kika ka bende sika ba bende. Ka pe bo koko sale fote bo tiki pe. Bo ko zelati mkolo pe ba yako zongisya. Toko beta yo kende sobo kati biso kora to luka babano ma yele baza wana bako fixe ba singa wana bazong si to bando sa la kora mayuya. Paske mboke do tamlo na mayuya. Bo beti mouto a bongo bo beti ya keyi. Tengwa ko kende na ko lelanya keyi ba tingi so mouto sa yebo beti susu mouto wana keyi. Ale batu wana mkote wana msuba banji oyoka. Sangwe komeli bango. Mouta yo so ye kuna kutu kokota no kuna teso kese nga mboka kora wana ba beta abato. Bukanti pena sori message yo bo beti bato parole ni nabino e komi pa ya fati ou bien pa ya gouvernement e komi li bango ke na zone boy na commune boy bazo beta sori bata courant ba ko singa mbo ba beta ali ba ko sambisa bino bata commune
pouvez avoir une explication. To beta ki bango parce que biso to sala un mois to zo ka kokata mso deux jours na mois mais to fou ba ko te na biso ka to fou ta to fou ta na ebisi bino na président ngolo baki mais non comment ça fait ti ba to zo ka courant te bo kata bango courant alors bo ke senga ba courant na ba zone o souri na ba commune bo bo pesa ba courant lokwa na ba mbinza na ba souri na ba rigini so ba mboka ni ba zo ba courant kuna bo ke te na ba pesa ba mboka ba courant parce que ezana ba commune mosusu ba ko kata na ate ba commune mususu kore kata na kate bango bazana droit ko futa courant na bango bo telemela bango futa courant mais ne ba commune lokola ba kimbantiki ba commune lokola ba kisenso ba makala ba njili ba commune belé na Congo do ki courant ezala kate soki ba mekisi bino kaka omuna ba mekisi bango ka mwa gumo ko ba zui ba profiter ba obana ba phone a recharger ba profiter ba charger omuna pa ikati jamais kote koma ka kote e koma 100% etonda oyo kaka ah ko rezonge na biso na charger pe singa mwa 17% so ba li ba charger bien fou ba ke na bana oyo ba te ba te ba fongola ba kabini na bango na nika ba coin ba zo ba batterie donc il va charger parce qu'on a basi on a batterie bon qu'est-ce qu'il a retiré le téléphone kuna ok qu'on charge les kuna au footy moi nana moi 100 francs bah charger le téléphone na kongo bah vivre bon on a bah commune au bazanga au courant zakaté mais bah yaka kako singa kabango bongo au courant pe bah footaka si koyo allez tout gros bah la qui c'est bien peut-être bah l'obarango pe tout au balaki si biso par rapport à situation o izo le kalelo makambuya maladi oyo ya keto o batiri bato maladi ya keto ya ngona siko ke comment ça fait ti bato bazana ba maladi na bakati ya bandako ali bino bozo ba vani ba obi mate bozo ko senga biso so mbonga courant mais bozo lelela nani bo lelela nani o gouvernement akata likamboyo na pesi jize wumba diamano wa bambote na kote kine miso pona ebisa eke siko biso tozo sala nini pona aid na biso atake peple tozo sala nini pona toko sungande nini mene ebisi bino pepe maladi pepe kongole aza pepe moko na lobi voila si sa pepe kongole kwa pepe kongole ebiko organize lote pepe kongole kamata charge ino sa pesa na gouvernement o isa la ka rien pepe kongole ebiko gouvernement o sala rien mais peuple congolais pour le gouvernement mais c'est quoi bino tant que peuple mou peuple bakanga kangote kaka gouvernement te fasse ça gouvernement a 10 millions a 10 milliards gouvernement mais c'est quoi tant que peuple biso c'est quoi tant que peuple sur le bibon on a peuple aza malade a loba ya gwil makami a zo loba na bon gouvernement musa na ngoni mais siko to zwa ba récolter ka bambo a wana poto na Paris hein ba récolter ka bambo plus pièce jaune po ba sala hôpital ibo na Paris zalaka so muta boti le lotika mwa na hôpital zo nganda ko obelisa muto oza na do vanda wana te zo nganda ko biso na Angleterre o ko vanda parce que social na ba préparer on kitoko mais na France ezalaki oboti sope ba changer ko banda pièce jaune ya Bernadette Chirac pièce jaune faut beau récolter ba pièce oui ba pièce na so ezaka combien o quand daga ba pièce so ba kanisi ba pièce ya ba français nyo so ne ba pièce pa ba pièce jaune na ba ba bibende ba so mbongo combien est-ce que gouvernement ezate to ba sala bilo ka bon gouvernement ezate pou ba Bernadette Chirac lo baka ke bo pèsa un bon gouvernement to ke sala ba to ba sa ba place si koto bazwaka ke o sida action pona sida bo soutenir pona sida bakamati babilo wana balata wana mutuno sati na atambon gouvernement zakati poni ba lobati ke gouvernement bimisa mbo to créer ba to luka ba nini me ba yebi ke peuple pa koko pe sa pe na nemo ke ko yipo ko sunga peuple a sa force mi ya biso peuple na ebisi bino foma même na lo ba boba ofinganga musuku to mona même pas sens basa na besoin kota banda osalare mission moko banda olobaka ke yo gouvernement yo musana yoni misiko yo atanke humain atanke peuple ya mboka wana tozana strategie te tozana eloko moko te tozana préparation moko te ali bazo sakana biso tozo ganga atako to nzamba ngwa zalaka vraiment nzamba pesi bino maboko pesi bino banzete na mboka pesi bino milangi pesi mayela ko sala ko créer ba bombe bani boko créer te kaka ba kokokate biso ba kokoko boto na biso ba kokate buye bo bunda soki ka to zaila ka boy na yebisa bino mabele na biso ba boto lango mabele ba boto na biso ngo botika ko beta tolo pour rien parce que boza peuple stupid hein zambi wana ba yebele soki ba zambien ba ye ebele bo uti wapi o to uti explication ba pesa bidon
Bouti wapi, bouti soki kote dini, bouti soki kote nini le balité. Bouti soki kote nini, bandi kobolimbisanga, vraiment parce que nalinga kolobela suba makambo boité pour ngai. Peut-être na moni la makambo yo moni la té. Donc c'est ça, problème na ngiza ya mwana. Yakuyal, na moni la makambo yo moni la té. Des fois na mona mam na lobaté na pépé bizarre. Mam na lobaté parce que songa na lobino do bandi msusu. Donc, si on a un réseau social, on a un réseau social. Magi, yenge nao, yaya. On a un réseau social. On a un réseau social. Donc, c'est ça le problème. Hein? Ba kote li biso. Ba zambie ba ye na mabele na biso. Ba ye ba ye. Bo ye sa nini. Oto kimi. Bo kimi nini. Oto kimi. Parce que quoi? Raison malonga ezate ba pesi raison malonga te ba kimeli ba yeka na Congo toi da na problème ya ba libanais ba bimakate bazalaka wana ba libanais ba vandi wana depuis kala bazalaka wana to ebite lobi na ba soto osukira na ba onde ni bazo somba ba mabili bazo somba siko to lobani o ta gouvernement pona nini gouvernement bazo sala boye gouvernement. Gouvernement, comment le quoi piège na biso pour tout force na biso topé sa na gouvernement même ta to conseil le côté mais peuple hein mais ce gouvernement aussi l'autre le peuple qui est beta gouvernement qu'est-ce qu'on a bimisa babaga les papa yo gouvernement mo sa l'autre pourquoi ba parce que côté na biso bo lobaté bo so teka ba teka ba place bo so lobaté allez peuple si ko qui ne beta qui est beta gouvernement si na Congo comme ça peuple m'ta comment décider ba zambie ba yé ba côté ba vandi. Parce que peuple a osé la gouvernement. A osé la gouvernement. Ce qui peuple a télémi, a bandi ou sa la quelque chose, gouvernement osé la gouvernement. Gouvernement a osé la nasima peuple wana. Parce que vous avez barate batoua na bazaka. Bazaka kolonisa ba bango. Tant que vous avez commis mon kati ya mabele ya Afrique wana, vous a dirigé par Mindele. Oko sala o mundela lingi. Me yuka so peple noir yo ye po bundela. Peple a telemi. Mou président sani. Président se lo kote. Parce que peple a zankwa mou peple oko kangangote. Yo bintele bolo bake bo ma peple. Peple sa telemi boko bo ma peple wana. Bo banga. Parce que si tout na moya lelo. Ok. Mouta koma la liberté a loba. Na moya lelo bo sa anin. Hein? Na moya lelo bo sa lo kote. Peuple a télémi, a lobi non, ba zui ba nzete, ba zo lo, ba zo bamba, ba zo salaboye. Mundela osa su lote. Ba osuka, na bato ba kote lebe ba okima. Peuple a tika charge nyo su na gouvernement. Gouvernement. Toti la ya chichi ba $1, $1, $1, to suka na bo. Bo ya chichi azali peuple ozo ezakuna. Hein? Suki bo tila gaye ba $1. Siko peuple azakuna ye wana. Si quoi problème est le camicolo est à pour menini il y a vaccin peuple africain non ça le dit non vaccin doit être na Congo vaccin est à être en Afrique na mindele ba lobela biso mais les premiers aké ndeto loba boy nde na auto loba réseaux sociaux et sa réalité té ba tumsu ba kota na monde réseaux sociaux ba kanza mo réalité. Bato ba kota na réseaux sociaux on dirait réalité pour na baon yangwana. Réseaux sociaux za réalité té. Bo mo na makambe bien na réseaux sociaux bo kan sango mutu so a vivre na réseaux sociaux. Réalité za yangwana té. Nga yebisa bato hein. Bo tala ka na Congo ngoto loba bazo a courant té. Bo mo na ndé ba charger ba téléphone na baon. Ba ke na futa ka mbo na bango pour na peut-être na majorité hein. Majorité na loba bato té o baza na facilité wana ba côté mususu wana. Même tato lo baba mbinza wana kele bambinza no mona souffrance neza ezaka na bandaka mikonzi muteza bien bato basalaka eh? O baza batuka me komboka retika mso ngoliki mutazala mbinza na kimbanzeke na kisenso baza ndenge moko kaka bato batonga bandaku na bonga minene bamira milai bangona nde mutu baza different par rapport mais bato mso avanda na mbinza tira ka komboka ngana mwana mbinza keta esika ba na mbinza bato ebele ba chargeur ba téléphone na bango na batterie. Ake pa mwa na batterie apesi mbo ba charger leye.
Si ko kanisa za na ta ayo kanga pena pendant 30 minutes bien 40 minutes bien 1 heure de temps de bo kanisa ka ke réseaux sociaux. Pona kaka ko kamata image na yebisa bino image osali na Congo. Nde bo mona ka bwana ba image de sala makana Congo ba filmé na Congo po ba tinda ngo koto. Ya bo mona ke za ming mi ya mikuse mikuse. Izambongo. Donc, fwa kamata pena asala la kisa boye boye ou bien ta mso flash ka ya 1 minute mais obona bande bande ko tourner. Ezoran, pour na bozo ango parce que elle est ba méga. Donc, baza avouman na tan ou lak sabino ba réalité nyo sauté, loba ke moto a zan a besoin sa la ba view na epo ba klikele, ba zo ambongo. Yako bo mouna ba sit wana mousoso, mouta zan a poto a sa la a zo a ba travayer ne na Congo, po ba sa elaka yemo ba image ye a ou soma ne méga 10 dollars, ba koti se le me mouna mboka ke somba méga po lak sa ou eloko mou, ba zan a tante. Si ko o yo zo loba a, wampe po ba yoka, eza passe. Bon, mais pour moi, il y a pas. Si quoi, toujours tindi ka ba nini, ba message comme si que toboy vaccin. Toboy vaccin. Koutou mou konjou, n'a pas lobby. Star ou n'a pas lobby toboy. Kikan yon pou n'a lobby toboy. Parce que vous en a force pour venir du bosse de téléphone, n'a yon zo koma. Réalité yon anate. Réalité yon anate, bandeko vaccin, on en a fou ki ba otsa. Bon, après ça va te ba vaccin. Pour bon mou na ke, réalité zara obo sa la anabanda ou na binote. Mbuta kindondo, mbemba, yengi, mbuta. Réalité ya mwana te. Réalité, eze lo msusu. Bolo ba no. Bolo mbisa pele kota ki. Doki réalité ya mwana te. Vaccin, souka nwa bwati abat ba vaccin. Ba kotia vaccin parce que peuple tant a ebo bundate to bolobi non à la vaccin alors mets toi debout bobo telema sikoza doba to boy vaccin skotan o telema wana pa telemi bo simi banin o ya ko meka ko ya kotia moto vaccin a to tozo kana ba pota monde lo sa kotia mesa ne pona vaccin ba omona ndeto bim sa bona ba milangia. Yango wana ndisikapi patele makasa wa kiki shuzi. Pepla na aksyon. Yango wana oiza poto sove Kongo ezo senga ba aksyon. Me, kaka yako loba, neto obamba na ba Facebook, ezana ngo bie po na yona nga totala. Mingi mito sala, to sala ngo po na biso to zana poto. Biso na biso to mona naka. Biso na biso to yoka na naka na biso. Ngana olo babo po yozo wa mayele, yona kuna zo wa mayele, to mika ko pansi. Kwa pepe mwolinga, kama bete la kwa masole zanga tina po o sepe la. Kwa inzaki toko kwa pansi po na venir na biso a lobi, mwolinga bilo kwa anati. Makamu ya kwenye la loba kezaka po na fitiro ya biso, me balinga angote. Baligi ya obeta buzoba. Ya obeta buzoba, oba on balinga kwa yoka po batonda ne sengo ba sepe la. Oyemi loba kie, oyemi monsana pena a lobi ko, a lobi pene loko mwo pene touche, e loko touche zama longate. Bazaka touche na makamu zanga tina. Il s'agit banda ko finga moto ni ya kozala toucher bo mona pepe sika za pepe alingi ba ko finga pou ya zala toucher uka uibika toucher nga pa na makama lobby ni ka fingi gouvernement a lobby ko za toucher yi ba toucher bon fo toucher bon o finga o toucher ba toucher donc pepe nga ko yoka ba distraction bon biloko e ko ningisa e gouvernement tout fina bino makam ni bozo sala bo ki pepe wana ba lobby o lobby bien. Mettons aussi ça, gouvernement a changé, azaka na position na ye. A rusunga te, a telemika na position wana. Parce que baza dirigé par bato baza li boso. O bataka bango wana, baza dirigé par bango. Mais si ko yo, oza dirigé par personne. Ye kolo obunde la mboka na yo. Ye kolo loko nyo koko sala ya malonga. Ye be loko nyo koko sala. Tout yebe loko ni to sa pou na venir en boka na biso a lobby poto bandolo bake ba koko ka biso te ba kozo mabele na biso te mabele za ko te kama mabele za ko te kama paso te kama bele boka sa mabele ze loko ni hein est ce que boyebi nga kutina zo ba suba rwande te to loba awa ka meme to loba hein congolais ya uma kam toto bito beta na mama soloa Kabila vandi 18 ans na pays aza étranger Kabila Rwandais a dirigé Bissot pendant 18 ans. Faut être aux anasoni.
yobeta masolo ba boki kabila za étranger tout ba kabila za congolais a dirigé biso mabé pendant 18 ans bon comment ça fait-il bon que beta masolo bolo ba ke moto mo azé étranger dirigé bino pendant 18 ans botikaye a dirigé bino pendant 18 ans botikaye bon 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 moto ne sana doit diriger bino hein moto ne sana doit diriger bino to bon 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 daté parce que tout boyé ba ke ki azé étranger azana droit à diriger mboka bato malobo mabanga milangi banzete bani bomuna pena ki e ba ko tina nini satellite e comment filmer bino satellite azui image c'est pas possible ça peuple a boya telemi mabzete ba ozo bino même tena satellite parce que ta muso ba kima mabanga ba lingi président wana te ba lobia ko diriger ba kote parce que azana étranger peuple a telemi a lobi non na président étranger na mabé na bangote Congolais ba odige tina na ebite hein si ba créer biso na moto ya odige biso ti ba créer biso na moto ya odige biso si ko ba kamati ba lobi bon to bundi bitumba kabila dégage parce que aux étrangers 18 ans après ba ti si ko yo mo na mboka to ba ti mo na mboka to avancer hein to avancer. Mais non, et elle a battu ce qu'on a dit, on a reculé, ma vie, moi, on a beaucoup été. Donc, tout zonga, si ma mission, on a commencé à Kabila zonga, Kabila zonga, Kabila zonga. So, le lobby, on va lobby, te, yoza, yo, collabo, yoza, boy. Non, mon tout, n'a bien, mais ça, là. Mais tout est raisonnable. Mais tout est raisonnable. Et on a lobby, peuple, azaka force, le collabo, pepe, on a quand même pepe, on les a dit. Tout bolé là qui boit bâtir la bino moi n'amboka. Tout bâtir la bino moi n'amboka. Moi n'amboka na au travail na mon pépé ouais n'amboka. Mais tout mon pépé ils ont travaillé mon pépé est quand ils s'amabé. Allez bo bloquer payer. Alors comment on est arrivé ça va bah meeting moi mon sous boka c'est le quoi n'étiqué. Ils a bon côté fallait vous comprendre. Pépé ça qu'on comprendre était. Force à pépé. Nous tenons à la cima ya moi n'amboka. Parce que tout benga ni c'est quoi mon tout bobé qui est étranger na ma belle. Si ko bati si ko mwana mboka ale mo pepe wana nous se soutenir si ko mwana mboka même ata mi konzi yango ba ye ba bunda si ko na mo pepe me ba bunda na poza wana te bo kokoga kolonga mo pepe te mais si ko ta mo pepe ango ye wana mo pepe ango e vandi nango e komo si nga si ko ba zongu se la bango moto a détruit bango panda nini buka si ba détruit bino panda soki 18 ans te so kombe de mbola pete tamso na se trompe ale bah ça ne c'est pas utile parce que bah ils qui vont pas peuple bah zo bah na bah zoite na mukiri bah bah bololé peuple bololé congolais allez na bah zo peuple a boité donc qui na biso mais bah zo c'est na biso to zonga allez bah bandeau sacan est-ce qu'on esprit à moi na mboka obino bah c'est na qui bati a bati bah bandeau ko sac bah bandeau utiliser na bandeau monsieur dit qu'on a bino parce que bino bah bouille ko soutenir bah bouille ko paye sa force hein bah bouille ko paye sa force parce que mutu na muta kanga misko na oya ye lingi ali distraction koti so nde na lobi baba ofinga nga na ndenge ezali nde na yebisa bino bo mona ka elongi na nga nde ezali kanga nga na elongi te ya solo ya ozenga bo ya mawa ba ofinga nga ba loba batu mwesu wako zande mwote bandiko. Pardon. Toko rezona ande mwoko te. Yana batu bana rezoni mape ya yako yalu mali rezima towa mwokie. Batu ba rezona kaloko la yako yalu rezona. Oso na olo babo basiepe la rabi ya ozana rezon. Bazali wana. Balo kwa yote yoko mwona nga lukwa ke. Yaya kwa azamu ta Felix. Felix amu na mboka. Sikoyo. Batu ba dirije biso na mboka wana. Ba mbule bele. Bako lingate ba bongisi la bino po ba finga bango. Ba oloba. A mouni de mwana mboka ye. Si kote la mwana mboka ye to ose. Siko ba bando salaka ba biloko mwana la sima wana. Po na kibo ba laksa bino ke. Na mwana mboka la bino pa zo saka na bino. Mwana mboka la bino pa zo yiba. Bino mwana mboka. Ba ngo mouto pa zo se prepare ba je wana nyoso. Po na ebi misa mwana mboka pa ye wana. Azo korosa ye loko te. Me a mem ta. Fale pe plas a skona sima. Pe pe pe. Azana sima te. Paske jalousi. Mute mama be. Endi moko boye. Po na. Aux maudits, peuple maudit, peuple malchance. Et on a lobby pour finir la bonne bonne parce que ma camarade en a le bon terre. Ma camé bela ou le bézara des fois, t'as un sobité, t'as tout cotanandé, j'ai peuple à l'ingé la bateau.
peuple quoi lingua lingi raisonnement na yeyo pour penser le quoi yé penser le quoi yé alors pourquoi tout l'arsabino ka kebiso sous ton raisonnement d'aimer encore car raisonnement d'aimer monter na bino et après na moto azal le quoi anga raisonnement d'aimer monter na yo peuple a couffé un esprit ami mona kaza grave yende boye boye hein bah tu vas détruire biso ko banda tanyo so to leli souffrance mais ce côté to suis chance bati mais même attend bati so ki ndeli so ba côté à côté so ka komi président so yende mais peuple si ko zawapi peuple zawapi peuple zawana ti peuple a komi le quoi za Félix donc il peuple moni fallait bati la ye José Moussous, on a fallu bâtir la yé, enani, Roger. Moussous, on a fallu bâtir, donc, nous tenons à mouta, comment on a fallu bâtir à mouta na yé? Donc, on dit qu'il fait ça, qu'on a de l'obus, on a eu de l'obus, on a eu de l'obus, pour a eu de l'obus, on guerre. Donc, peuple, on a eu de l'obus, on a guerre contre, yé, moko na yé, moko na yé, moko ti, mouki le koufa, aya l'obike, ba ou boto l'abus, on a belete. Ba ou boto l'abus, on a belete, ba ou boto l'abus, on a belete. Bako boto la biso mabele wana soto sakan to continue boto ye ba force na biso to wana na katite. Bato ba boto la biso mabele ba ma yele ba osala ba bombe a retardement ba os continue kosala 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 kosala. Biso to prepare lote pou na haine, jalousie, makasi. Bolingo eza te entre nous. Donc il s'agit mouta bimsa ide même ato moni idango eza bien oko finga ngo oli koute loko a biente. Oli bo zo ba nonde ya wana ba bete na maboko. Peuple a bundaka. Peuple nyosa bundaka. Peuple nyosa bundela mboka na ye. Biso to bunda mboka na biso te boka za so bo yona ye bisibino bato to tanto bunda na diaspora. Soke zala ki voma bo na kanisa na ebite. Na ebite. Kende na Congo ki kuta realite za na Congo. Ba ye bibino te. Ba ye bibito mbabo sa kate. Parce que ba on ba so tourner pe bon na ndee na ba. Ba tourner na ndee na ba. Ok. Nande bati kili biso liberté boko ta parce que li boso na kasa boye bien mon toto komba lelo batebele ba komosinga ah soyi Félix aux akutu wana ngabutu na préféré quand même et Kabila zonga na ye. To bano kota te. Isaac ki poko te koma ki okubanga. Mi le no lo bana bino free kota ndo lingi. Si ko biso nsuto bunda ka to wana droit to bano ke na biso. Biso nsuto ba combattant. To wana doa to bando kende. Siko to to bando kende. To ye basiko to komi siko na katia mabele. Nige batu o ba bunda na mabele na bon. Biso pe to komi wana siko to ye bako bunda na katia mabele na biso. Mais non. Muto so albi o kende te. Paske azana buzo bane o kontile bitumba wa. A bunda siko kontre mo pepe. Ah. Donc. E amao. Susi nange zali bandeko. To ye ba. Mabele na mabele batu babundela mabele na bon. Mabele po baboto la bino mabele te fobo ye kola ko bundela mo. To yebe lo onye to koko sa. Me na pepe na biso, me mateza de lote, me sanse to bando yeba. To bando yeba e lo konye to sa po to bundela mabele na biso. To bundela terre ya ba koko na biso to bundela mabele wana. Na ba maladio ba mo bazo tia bo biso e kote la biso te. So to yeba o bundela mo. To ye kola ko bundela mabele. Ba auto comprendre dit na auto loba tam sous ça ta 100 personnes mon na katam sous 3 ba comprendre les reste wana ba finga na ndena ba parce que penser na isa yote penser na isa yote makambo etindi ba to ba raisonner trop ba makambo ya maladi o batiri ba maladi ya keto o solo na ba to musoto na ba onde ba osala ba o kanse ba mbo ko batinda ba bani bo bino na mboka na biso te biso fo gouvernement. Oh, mais biso peut-être un gouvernement. Il y a biso qui faut gouvernement parce que le gouvernement a un bon et belé parce que le gouvernement monte en bande de peso d'explication. On dirait qu'il y a vendre ici Kambo en Wizalaka. Mais le quoi y a ici Kambo en Wizalaka? Hein? Le quoi y a ici Kambo en Wizalaka? Alors, il y a un peu de temps pour le yamba. Où est-ce que y a ici Kambo en Wizalaka? Si le quoi y a ici Kambo en Wizalaka, si vous comptez les colliers, quoi? O yo moni yangwana siko na minute toza boso toza pe na mawa ya solo toka na mawa mboka ngo siko na preparation nde batwa bibato ya diaspora nde baloba parce que to lobito toza kana katse ba réseaux sociaux mon dieu to yekola makamu sus nzoka ni réseaux sociaux pe la sa biso ba mboka musu ba kampe ba osala pona ba mboka na bango ya avancer mais diaspora ezosala na ba mboka ni avancer
Oyo kapena ki Chine zo tongama na diaspora, Inde tongama na diaspora, Japon tongama na diaspora, mais si ko biso congolais malchance. Yoka gouvernement sani. Il y a un gouvernement qui n'a jamais été mis en place. Le gouvernement n'a jamais été mis en place. Il y a un gouvernement qui n'a jamais été mis en place. Il y a un gouvernement qui n'a jamais été mis en place. Parce que je ne peux pas le faire. Je ne peux pas le faire. Parce que je ne peux pas le faire. Je ne peux pas le faire. Je ne peux pas le faire. Tout ça, on a confiance parce que la confiance est plus exacte. Si vous voulez que ça, c'est bon. Et nous, on y est, ça, même tout ça, c'est pas passé, on a besoin de savoir ma charge. Ma passé, ma coûte, on a besoin de savoir. Vous pouvez savoir ce que ma passé, ne pas coûter les millions sur 4 millions de pasteurs. Alors, peuple, soit yoga, n'a pas nos sens, c'est bon, on a des bobailles, la bilobe, on a des bilobes, on a des églises. Et si la bouquine est là, on a un si vous avez un comportement. Au peuple, la bébé, n'a ni. Au peuple, ni. Au toi, bataille solo. On dirait bataille au coûte. On dit peuple congolais, aza mouta le peuple à l'okuta. On dit aza mouta solote. Bate bien, on dit baza bata solote. Ba bata ba fabrika bango. Ton o botami, ozaki fabriqué par maman. Maman a bien ozaki fabriqué pour vivre fabrication. Yopo za fabriqué. Parce que, comment tu kozanga na confiance? Comment tu kozanga na bolingo? Ya osungan. Comment tu kozale le komote ya bien? Amour ezate. Mais mon tournoi, ça semble là. Nous sommes à Yeba, Yebi. Nous sommes à Koti Katemboka, Wana. Nous sommes à Yemoua Sunga. Nous sommes à Sunga, à Bou, Tendeko. Nous sommes à Mbiti, soi-disant. Sous le bébé, nous sommes à Bounde, ça nous sommes à Bounde, ça nous sommes à Bounde, ça nous sommes à Bounde, parce que nous sommes à Bounde là. Attends, nous sommes à Bounde. Donc, nous sommes à Bounde, alors nous sommes à Bounde là. Si vous avez dit que vous avez été un peu plus tard, vous avez été un peu plus tard. Au moins, il y a des problèmes. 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 Il y a Tuka ngaye ngasi ko mama okili papa ambassadeur wa mte ba probleme nga mama okili sikoyo nga mama okili na lobby ngasi ko na ko na mama okili tala sikoyo hein ba okote na biso na bazambe so ba ye. Tu as déjà na ba Rwanda ba botama na biso to ba Rwanda ba zaba ndio na biso to ko na bango hein to botana bango to vanda ba Rwanda wana ba omona apoi sikoyo ba Libani banda to banda na Congo ya kaka na sala ka ba Libani bazala ka wana banda kala bazo mabili ngas ko mama okeli hein boye bisanga eh mbuta na ngai isa ya Congo na loba. Si ko ba Zambie, pa ko kanza ko ba chinois debu ba chinois ba otsa ba ko kati ba chinois ba tani kuse ba ko somba bino katikati ya mboka bato wana ali sikoyo bino boye bisana ni pa Tanzambie. Tanzambie mboka oto ko suka wapi? Tanzambie tala biso bana na yo. Tanzambie to suka wapi? Ba pesi biso suna maladi. Tanzambie mama nanga Tanzambie yo. Tanzambie siko mama okelinga nga mama okeli nebi sibino soki bokotele mate bako botola bino mabele peza pe souci na yo te eske za souci na yo yo za na poto zoli na mboka mundele moko mundele ako benga no ya ko okokufo ke na simetra mindele bakio kunona simetra mindele fimbo
Boyeli bato makunda ba wandi ba beta makafali ba ba lota bino ba ndoto. Moi lota akoka même pas lota na ndoto. Parce que ça tellement bloqué azana mon pépé comment yo lota ndoto. Vous elle ba ndoto ba tena bino ba kunda ma awa. Mutu sou bona lamu kazo ba akunda ne koni awa. Ana lota kete o lota e koma. O lota e koma boyeli makambo ba mona kunda na ma bela bato. Ma mokele. To yo kapasi. Ma belezo kende biso. Batu nyonso baso kota na mboka na biso. Boyo aboto na biso ma belete. Estrella bwebwe. Mbote nao. Virus Ebola, virus anini, sou ya corona, pardon, wakote Ebola. Ebola kote boma bat ebele kole ka corona. Ebola, e boma bat kole ka corona. Me, sauf kipe. Sina lobe la ki yango, sou koti mate yam, sou omona na sina lobe la ki yango, mate ya wile ka ki ba dimanche na kata sina lobe la ki yango. Eza... Si j'ai à l'éloté, peut-être être le bel en bas ici. L'éloté, le bama kama maïli. Tout là, ta maïli. Yon bon, le wapis, c'est ma maladie ou eba corona. Tout son maïli. Tout y eba bisou, toi banane. Tout y eba tout za banane. Kendo bundoza ma boko. Sko ou yeb satan zambé quoi. Sko ma zambé nga. Na lobi, toi na ma boko. Toi na ma boko mi balé. Tozana makolo me pepe moyindo asali la mi munoko abusana kazana maboko abusana maboko asali la munoko nzoka nyoso fesala munoko buzo pesana ba ide maboko izo sala ba action makolo zo tambula pono ke osala izaka bongo toana maboko ifo to bunda to bunde la mabele na biso. Ma bien na biso eza puissant. Yango moto nyonso alingi yango basoki kobotola bino parce que boye bobunda te. Bokamata charge bopesa pa ta Nzambe. Banda bokolandi kolela pa ta Nzambe loko ezo sama te bazo continue. Lobi pe bovana bolali bolamuki babi bakatakata bakoti bakoti pe siko ta Nzambe osani. Mais non, bososola te ke sama kapata Nzambe te. Parce que ta Nzambe lobi ma Nzambe ye wana zo yebisa bino ke il faut bobundela mboka na bino bobi te. Il faut ta Nzambe kita kwa. Faut tanzambi yemo kwa kita ya koloba. So tanzambi yemo kwa kita yemo kwa koloba. Doto yo kapete. Faut tanzambi kita. Siko. Tanzambi yemo kwa kita. La bina de lobo kima. Ata lobi pe bo kima. Mwaite ya mwya makapai. Batata ba wabibi sa Kongo. Batata mtu ba wabibi sa Kongo. Pasike ba amite mama be baliku opesa ba mama plasti. Baliku opesa ba mama plasti. Nzo kande ba mama mtu ba bongi sa Kongo. Ba mama mtu to bongi sa mabele wana. Biso ba mama. Ba mama. To bongi sa mabele. Yon to lobi. Mtu nyo sana mwono kona e prière. Mtu nyo sana mwono kona e tata Nzambe. Mais quand on est dans le cas de mon témoignage, allez, il y a un intérêt personnel, il y a un intérêt à ma belle. Gouvernement, il y a un intérêt. Faut un gouvernement. Faut un gouvernement. Il y a un intérêt à ma belle. Mais ce qu'on a dit au peuple, beaucoup de gens qui ont dit à ma belle, il y a un gouvernement qui était comme un peuple. Ah, place au bataille de banane. Il y a un makuna mi langi banane, bo buki bo kwisi ba mabanga ngoso ba buki ba tonga ki bo ladi se on a ma belle. Peuple qui kuna ki kota kuna ki vanda kuna. L'obisou boke o, ba libane ba sombi kuna boke bo buki. Wana peuple, wana gouvernement te. Peuple, aki a buki place ango, a sali ango bo a bon, a bambi ango. Bo yali sou, ba mouna moutou, bo kaya wana. Boki mate bo beta bango bo zana, babi loka ko bango. Bako se loko te, paske satellite fili maka, ba yibike bako kenina. Babi ngani laye. Peuple ana doa sala bango mabe. Mais bon, bazana toi ça ma bété, de loi et comment. Boutanga ma yingi, ngombo.
Mbuta yenge na omiko ebele. Bana droite basa abiso mabe. Bana droite basa la peuple mabe obuna na peuple babunda na peuple tene no tolo ba peuple ba kwa mo peuple obuna na eti. Peuple za force mabe lesko biso peuple mso lala na buzoba. Peuple vandi na buzoba makasi. Peuple za force mabele ya bamba bela batonyo so peuple na wango. Yabo mona ka awa il s'agit de kamo peuple ko telema a lobby a telema memia bandi ko marcher po na ba matika ta monsieur loko bo peuple telema ki ko loba. Pour nakai loko boy mati pour ne loko boy sali boy mais biso gouvernement gouvernement si koto bazo pesa ka bino couranté bazo pesa mais bazo pesa osenga bino mbongo si ko bosani botelema boyokani bokanga miti na gouvernement boy biso gouvernement ngaza raté mais boki na gouvernement to boy to mona batasneli suso waté parce que courer zaté ba total ka kuninité ndeni ba kosenga biso bambongo botondi ebele mais omona soki bato musu ba bimi bato musu ba bima na bango te moyi sa l'impact ezate gouvernement pe mo banga 20 personnes ezate to solo na bambo ka musu bande to solo la ka biso peuple biso diaspora to za na force ko kosa ya quelque chose foto yeba to banda ko vanda na ba idée to banda ko kanisa eloko ni to ko kosa la pona peuple na biso eloko ni to ko kosa la pona mboka na biso et loko ni toko kosa poto sunga to banda ko kanisa babi loko wana to bando solo ka ba masolo a bongo pona future ya mboka na biso oliki to solo ka ba buzo ba makamo buso boso so lesina itika abatu mitute o ka pena batu bavandi masolo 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 basi si ka ekota ke bimi eke donc siko mbula nini mokolo nini toyeba ndeli to kosa ba projet ya congolais za kanini pona mabele ma projet ya peuple congolais na diaspora eza nini omona ta msusu kaka liboke moko boye basala mo association baji bati ba bilamba tombola batindi kuna bati kamera ke ne filmer bilamba wana alela ki se après si na ope ok la si biso ya pese ki bilamba tombola pa ya bana moko bo balata ya pese bongo na basukali ba melati mko wani sino parce que bangona groupe na bomu to basali nzuka nita boji groupe wana Bozi group one, parce que group basali bongo bana bolingo mais peut-être baye biosa ila ona denga bien te. Ya solo, fo yo kapasi. Nde na otsolo baba to amayele ba yo kapasi kwa. Mundela kota na fuki ti lola bimakate parce que africain koka ko benga na ete. Ako zala ka wana mbula na mbula tonto ye ko atende ni to benga na baon. Menzo ka nde to za force to ko benga na baon. To za force to ko benga na mundele wana. To ze bele, to ama kasi, to ana maboko, to ana ba mayele, to ana banzete, to ana tu ko esala ka tu na mabiye na biso. Me ta organisation ezate, technique ezate, stratégie ezangi biso. Yango na biblo kwenye sabiso pasi. Strategie e zangi biso pou na tuye bandeni tukoyi kwa s'organize pou na tu banda uye bako tu banda sala mke mke mundela banda kubanga la biso pou le moma mundela zate ale biso pepe to uzo konana ka mikonzi. Mesake tuye bake mikonzi wana bazala wana pou mundela bata batara bon. Soko koni mkonzi na fwe kifo mundela dirije yo. Ale yo pepe kwa sala nini banda kubunda siko na nire na yo yo to sove mabele. Mesko pepe kwa mwle ya zawa wana pou na kondanasyo ya mkonzi. Condamnation ya mokonzi. Soki mokonzi moko bandi ko sala bien. Soki mokonzi moko bandi ko sala bien. Ndenge batindeli sala te ba bomayi. Nde ba bomela biso Kadhafi. Tango zo sala bien pona peuple na lia ka bien mela ka bien za ka bien ba bomayo. Ba ko bazana bezo bonte ba na bezo peuple akufa ka malema. Yo mokonzi yo ba okipe yo bien ba peso ba mbongo bien. Ba osali so nde ba ba lingi po za la bien na fami na yo kaka. Na bato na yo entourage na yo. Me peuple te. Me, biso sko fwa eto pansa ba bilo ko wana, to pansa wana te, ok, sko yo, nga nasa mkonzi, na fwandi bo, nasa ba, si, ba kalinga munoko, na ko lo bate, na ko sa iloko monte ya malonga. Ale siko yo, peuple nangamba, muna ta peuple nangatelemi.
Ah, bandi ko punda, bandi ko sala, bandi ko zongsa, bandi ko sala. Non, za la fière na peuple wana ba voilà. Et le kubabu na bandi ko zeli ango bo sala. Mais non. Oyo, to lo ba bonne na oto lo ba, eza na bato ba ko accepte, e bele ba olinga te. Bon, pour na bo baza wana kondanaka. To vivre kaka na kondanasyon. Baza a besoin de continuer à vivre dans la condamnation. Il faut condamner la vie, il faut to condamner la kaka. Alors, il y a un message qui a été dit. Il y a un message qui a été dit. Il y a un message qui a été dit. Mais il y a un message qui a été dit. Il y a un message qui a été dit. Comment le monde a été dit? Il y a un message qui a été dit. Il y a un message qui a été dit. Pepe Kongole. Tant où yele mayele, alingi ote. Pepe Kongole, ko boma moto a yele ke mayele. Pepe Kongole, zana po a eme moto a yele bouzoba. A adore ye, parce que ye a pesa ke bouzoba kwa. Donc ye, ye moto a na sepe isaka, ye po a pesa ke bouzoba, a bete leke maso ye zanga tina, ye a zana bezwa mouta bon. Me tant où yo za, ke o porta kaka, même ata, quelque chose na vi a pepe mouro boye, ba zana po sa note. Bo bon mo. Donc, alors, nous avons été dans le passé. Tous les belles, mais tous les moqués. Tous les belles, mais tous les moqués. Tout le monde, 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 pour bien abon pour bolinga abon mais sous beaucoup celle ma belle wana te parce que sous ba boto li bino boga ba gagner bino bona tout boko ko bonda ba koko ba bozo beliaka to bona bozo bo sani bo li bino bozo beliaka bozo beliaka donc yangwana bande ko to me ko penser à bien bozo be kangi biso trop to kota na ba distraction makasi mais mata mo limo mo isa lo makasi ezate. Moi, mon limo est bunda no biezate. Moi, mon limo est sunga ou biezate. Parce que vous avez une distraction. Vous avez un zo batro. Vous avez un tante à revendre, vous avez un pensé à Yosanan. Vous avez un tante à revendre, vous avez un pensé à Yosanan. Vous avez un pensé à Yosanan. Vous avez un pensé à Yosanan. Vous avez un pensé à opportunité. Est-ce que mon limo est un peu de sunga? Peuple congolais. Peuple congo. Trop de bouzo ba. Moutouna sa koma dire na ye moko. Moutouna sa koma omona ye azama kasi, ye a ye bi. Ou ya ye yangwana ya solo. Mais vérité za moukye. Mais ba oko mouna mouti. Parce que za moukye to. Moukoute ton dani panzani ma be partout. Et a passe. Vraiment nan olip sabino ba deko za passe. Soko za makani, soko anga ya ako ya lesiko mouna passe. Tala liyo ba komisip soko ba zoba na bakati bandako. Est-ce que to merite ba bloka boy? Tous à la bloquer na bakati banda ko boliko la système na bango ikola mayele na bango bobe na bango ba mitema mabe mayele a mayele trop ndela za mayele zo luka ndela zo bate a mayele ali ngamboka na ye nga ali ngate mutabe anga lobana ya kuyelo ndela ba mitema mabe no yebso te mutema mabe ta mutema malam ndela mutema malam ali ngamboka na ye ali nga peuple na ye mais po peuple ngi vanda be il faut sacrifier ba batu mususu. Au moins, on a mis des gens qui ne sont pas sacrifice. Parce que le jour à venir, au moins, il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens aza mouté mama be, d'être par rapport à Yabiso mon aluba, mais tato aza mouté mama be, lingi mbongo boy. Anatina te, même ata koufi, aibi ke, natrile obounye la ba, oba otika la ba, o bénéficie na ou. Aibi. Donc, mounde la ta komi koko, il s'agit pour na mbongo, ane yako bonde la ngo, tina souka, pour sauver les restes, a sauver les autres. Mais biso te, peuple congolais, peuple africain, biso ba congolais, ba angolais, ba Brazzaville. Tout ça, on a toujours pour nous critiquer. Tout ça, on a toujours pour nous lela. Tout est beau lela, trop, tout est beau bundate. Ah, biso, bisinde balingi, biso te. Bon, on dirait qu'il linga yo.
Mundele ke linga yo na dede. Mundele ke lingo na nde nini ndeko eh? Ndeko lelo penza so lani matea o zuka me mata moko amuke banda ko kanisa siko bia mundele. Mundele ke lingo na ndenge nini? Wande konete? Mundele o lingo ndenge nini? Munde ba mindele bele basepela na bafuki ya mayele. Mindele e bele basepela na ba africain o baza mayele. Nabe. Wa mayele trop. Mais raisonnement na onde ozo raisonner bo est-ce que bandeko no ba baza d'accord na yo? Non, ami mais c'est vrai. Ngasola na mindele bele. To discuter na ba mindele bele. Oko ba tuna nga ka chaque fois question. Est-ce que sachez sous zobi misa ah, bande kuno bazaka d'accord on a yoté hein babi non babi mais c'est vrai bande ba bon bazaka d'accord on a yoté ba yebi africa zanani ba yebi africa koma zoba koma africa alinga buzoba africa linga sagesse masolo sagesse africa monango waka boring donc isolé ah tinati so betele ba masolo bo ya za pesa bo beta masolo moko boye o ya mona bien lelo bandeko tumi kokanisa tumi kana kokanisa lugo ni toko kosala pona fitira mboka na biso olike to kondana kaka olike to lela kaka elo ni toko kosala lobi pona Congo eloko ni toko kosala lobi po to zala to beta to lobake bakobotola ka biso jamais terre wana eloko ni toko koma na fierté ko loba bongo batumsoso ba loba bongo parce que baza ba prepara quelque chose non yebisa bino bo lobake gouvernement. Mais non, l'obana bino, diaspora, et zo sunga bambo ke bele, gouvernement. Exemple, na pesi bino, bo l'obaka ke, tala, ne ba, koto na kinyo, kuna ba l'obake, mundele kuna prepare maladi, oyo, a pesi ba tombongo, po ba koto na bakati bandako, a pesi ba nani mbongo, ba koto na bakati bandako. Gouvernement, pesi biso mbongo, to koto na bakati bandako. Ou bien bambongo, to komi la bambo, ba na misa, to geno, to konike la bambo, ba wese na bambo, na ba cuisine na bambo. Hein? Na ko pangsa, ba koko na bambo, ba nye. Il y a un gouvernement qui a été mis en salaire. Il y a un côté qui a été mis en salaire. Mais il y a un qui a été mis en salaire. Il y a un côté qui a été mis en salaire. Il y a un gouvernement qui a été mis en salaire. Il y a un côté qui a été mis en salaire. Il y a un côté basala ba organisme ok tant obeli sa mwana boke na organisation wana kizombo tina komo na bafuki kona mwana batini mbo pona organisation ya santé tini mbo kona gouvernement ti ba kondi bulungula na makanisa gouvernement to sungati butika na bakization wana tuko avancité ya ko kondana ka gouvernement tuko avancité to yebi isa okula donc guerre mo no bundite osa déjà perdu donc on dirait boluka ka akization moko bo pona to avancité gana au côté de bonté parce qu'il va pisser angle hauteur mais non il garder tout comprendre quoi tout comprendre parce que ba congolais belé bazaka kana gouvernement on dit ça là na gouvernement il y a quoi là le bon pour anine il y a gouvernement bon wané bébé maman ou les démons ni ngoy le koni ngo ba tu ba côté na mitou na bon communiquer avec le gouvernement t'es trop c'était gouvernement il y a quoi là tout ba bon gouvernement ce combo wané bébé gouvernement ça na ngoni. Et on a pu se donner des exemples. Ce que c'est le gouvernement, bah, il faut que nous soyons fondamentés dans le monde. Ça, c'est le cas. Ou il y a aide au gouvernement. Au monde, il y a un clochard, il y a un balabala, il y a un lali, il y a un clochard, mais on a un divorce, il y a un piaka, il y a un balabala. Ok, écoute, il y a un monde en charge. Et le gouvernement. Donc, faut ça les locaux bongo si mandi ko profiter na mani mais biso gouvernement donc totika ba auto comprenaka ba obo amayele to bando penser ndi mususu to bando penser ndi mususu to soso lobina bando penser ndi mususu moko bomi ko ye a penser na nini ye penser ni za yango na do yoko tindiki na kote mususu te ko ye asuka wana asa limité
ayebe lo mususu te kaka yebi kaka yangwana yu ya sala kwa wakiza kwa wakiza kwa siko ke loba neke gouvernement isko otinda yu watane loko te me makambize bele ya kusala na vi makambize bele ya kusala pona mboka na biso Kongo tuwa na makambize bele ya kusala oza la beni na terre moko bo oke to sove o sove terre oza na ba pansi ya kusove mabele wana oza la beni. Yo bo mona bato ba boma ka bato ba sala ka makama mabe bazungsa me batinda rambo na bo mona bana mo bo ba kote moko bo bana mo ba koma marke nini marke nini marke nini me rambo na bo eke kuna yo comprendre comment ba vivra kaka bazo boma ka biso me ba ba vivra kaka peut-être bazo mo benediction mo bo e uta keke pa po ba pensa ka me batinda pe mbo ede pe bato mususu lelo dimanche boti ko pesa ba pasteur boza benite couper sa pasteur est une malédiction. Non, il est bien noir. Oh, non, ça l'a dit, vidéo. Oh, so couper sa pasteur est ma bonza. Dim, non, il est bien sûr, malédiction. Oh, comprenez, mais il est vrai. Non, le bamoutou, non, ça pèse sa pasteur. Qui soit pasteur, il est bien noir, à boucana ma boucoco, à boucana ma colo. So couper sa kaika kabongo, oza, est une malédiction parce que ce qui m'a passé déjà boucana ma boucana ma colo, ça va te le voir, frère Patrice. Donc il doit faire Patrice. Et sa malédiction. Même à ta fois Patrice, habite au Piaï. Et sa malédiction. Ana makolo. Ah, tout le monde a battu. Tout le monde a makolo. Boisou, ça, la moussa, la makolo. Mi balé, boisou, ça. Donc, le dimanche, vous tirez vos pensées à la Bible. Quand on a battu la Bible, on va accorder la nini pour qu'il nous paie ça. Non. Aux malédiction. Aux malédiction. Parce que, au coyer, battez l'eau, il y a malou, il y a malou, il y a malou, il y a malou, au sauver terre, mon robot est en panique. Donc, il y a ma tonne de diamonique. Non, mon assouté, bateau, bateau, côte à Bolimbis. Pour Nathalie, ah, on dit, il y a mon amour. Bon. Si, koyo, pour nous, qui s'en abissent, bandeko, tous ceux qui s'en abissent. Pour nous marrer beaucoup, on a vu ici tout comme les bandeaux, bandeaux, maya moto kaka, maya moto kaka, hein, maya moto. Bobo ça n'a pas bilo comme Lily, Bobo ça n'a bilo comme Lily, ma casse, ma Lily, ils ont simbaté na bafoua wana, bafoua ou ils ont taqué malade, ou ils ont vu ces obéta, maya moto. Pour bas citoyen comme rare, battant à oui c'est peut-être monsieur comme rare, maya moto. Ceux qui ne commissionnent à fièvre, ceux qui fièvre cotillonnent auto, des sika, au tia tanga oui. Desika okotana na nini kufinika vunga maya moto mpanzi tie mwa viki sibe maya moto kaya pamba me tango zano wa bon sante uvani na kati andako maya moto batu bomela masanga bomela mwata ya malili maya moto kaka tomela maya moto er nyoso maya moto meme ta eko sunga biso pepo na sante na biso maya moto esuko la kape barin donc tout ça ilaka maya moto kwa yande kwa tuna kinga soto sani po na coronavirus ya ilo kwa salate maya moto ha maya moto mila kaka maya moto bosa na maya mali baju na fugo kote sate po na bana pesa ba maya moto maya libanda maya moto maya pena ya moto utokisi mai utike wana kope pe mbuke ubanzi omela doki yangwana maya moto kino to bima na kati ya maladi oba kote sibiso doa bo change terme na bino. Ok. Bo changer langage, monde la zane endo kite o. Monde la zane endo kite. Monde la bonde la intere personnel. Intere na bango. Biso nde moutou, tou haba mo bobe. Biso batou, tou haba zoba na bango. Ya mouda basaka nila abiso. Monde la ama ele tro, a obunde la mboka na ye. A massa na ote. A obunde la mboka na ye. A mouté mama bete. A obunde la mboka na ye. Donc, yope, yeba kubunde la mboka na yo. Totika ba kondanasyon, ewo zongi sabiso ka isika, to tourne isika moko. Ewo sunga na wubiso te. Alors, ifu ko avanse na vi. Na vi ba avansaka. Na vi ba so ba proje na vi. Ifu boza na ba proje. So ki proje ezate na vi, elangzi vi no ezana sans te. So ko zanga proje na vi, elangzi ozana sans te. Do ifu proje. Da kote nyonsu,
pona mboka na bino il faut bosser longo projet ya omindele basala ba projet wana ya kuyokanaka na mande toza boy ba préparer biso sou maladie mososo o ni ba kokoti ni kila bato mais alors ce ko biso fallait to ba no préparer rapé ndeni ke to sala poto kasango le to comment vivre na si ba koko na biso biloko ba koko balaxera biso oyo ki ba kongo bololo batanga wisi ba yeba pourquoi basala ezaka pona maladie ya corona te eza ba biloko mo e soigner ka système nzoto na biso bakoko banome la ngote ke poza ki malade bakoko banome la juste au cas où maladie beta été mais biso le tout mo la ngote tant malade ko tiona nzoto pour lobo akise bakoko do bakoko ba prepara ka basala ka ba maye na bakoko découvrir ba biloko wana nyo sezala mais le lobo bakoko bazala ra sous ba recherche wone sala ma sous te to tikala ka na ba ancien système audio to vivre et comment bix biso le lobo parce que tout ça là bas recherche était dans beaucoup et tonne matite dans beaucoup et tonne bas diété tout me redécouvrir ma blog monsieur pour cette personne maladie monsieur lobby et ça na ma bien na biso le lobby tu vas comment vivre na Congo bololo na tanga wisi na siton na quoi qui babi monta kufi à tout mon liban na kufi Nicolas ni na na baki bobo fin na bobo bobo fin sa bokoko yo so mona monte si kani ni bakoko baloba ka kito tout mon la siton hein na technique ya tout mon la si baloba tout mon la siton jamais ata kutu bakoko ngamba lo bana o lelo te menandi nga molimo na mopepe ba ye biso tongola siton non ba ko ye biso te jamais tongola siton donc siton ba tongola amote siton o melo to mongongo eza bien te kosuko suta onini nde o sala ba biloko wana donc on to vivre lelo ba biloko wana ezali fe kota kana biso na bakati ya banzoto meme oza malamu oza na bonne santé mais la kango même ata une fois na semaine oza bonne santé oza mela okoza la bien lelo ba ye ba ningise biso parce que ba santé bele beba ki biso ba santé bele beba bato ale coronavirus e ko tumbula ba biloko wana e kota biso na bakati banzoto e sengo bakasi ko mona bato ba mela ba kongo bololo ba kombo mela ba tanga wis nga bi bien bozo ba traitement donc nene tsafu yenge bozo ba traitement ezo kota biso na kati ya nzoto ezo sauver biso ba maladie mosusu na kati ndeza wana ezo salisa biso na kati me mata corona sili toti kaka na system wana ya koyeba kake Kongo bololo e ama kasi na babiloko ebele na kati talaka iloko lokwa corona Kongo bololo beta Kongo bololo beta ayo beta corona do yona baki bololo bate bravo na bako na biso vuma donc ba yebaki kolukila biso ba matiti wana ki ba sa sa biso vi na biso mobimba donc matiti mwe ko silate eza makasi na sa maladie nyonso maladie ebele Kongo bololo wana mais oko sangisa mo jamais na kisa mundele oko sangisa te fouye ba fo ko sala attention parce que oyo mélanger ale okufi ba leba kufi na coronavirus donc fo ko mélanger ba bloko wana te deja to yebi bien que citron deja na ba kisa ba bindele e yoka na te donc oko sala ba mélange wana te donc tant oza na Kongo bololo tika na Kongo bololo pe ko linga te ke tant maladi se beti o makasi o mela Kongo bololo e simba sote wane komi system me sengi siko kisa mundele po eza na ba produit chimiki mamu ke kasi o maladi wana eza bon donc eza te ko so mta na malaria le lwe take a zo Kongo bololo a mela non tant malaria take o luka malarine wana donc nini ba kisi wana o mindele ba sala biso e ko take mamu e si sa malaria na moment na Kongo bololo sute neto lo baria mosko soke sisio malaria o peut-être ko kreyo maladi mosusu na kati ya nzoto so oza muta bantiko ya faible donc mais Kongo bololo eza eloko ezali système na yofu eye bango pona ekase ba malaria wana eyate ba maladi mosusu eyate donc c'est ça eza ba nzeta boko ba sala ngo o toza na ngo pour le moment eza na ba dite mosusu to muta obela sikwa sali non sikwa biki neti pilipili moni pilipili soko kamati pilipili ya ndozi tende otuti pam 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 na kaza kutu ya mtu za kisi makasi ya nini ya coronavirus pilipili ya ndozi tende ko otuti sangisi wana mai obende wana kati ya pompi alo tungoli wana fozala wana esisa kama mtu deja zana maladi tango zali jana maladi ina lubite buke esale pardon no yebisa binu kwa babilo kwe swanyaka donc babilo msuta msu muna oyo kanzo to bien te na sina pesa be exemple o mona soso pena komino a okina okufa soso komina maladi pena boye me zwa pilipili tongola soso pilipili o mona soso azungi makasi na ezungi ya nzoto donc ya moto bi babilo kwana basalela biso ba mayele wana ba pesa biso mpoto bika kanango parce que pilipili eza antibiotique makasi na kati ya nzoto ata bato baliaka pilipili muna wana ba pota na monoko biso lia pilipili
ekoswana ba pota na po ete traité pe ba pota wan do ba biloko ebele eza ba biloko o système na biso fale emesana nango po na ke lobe ata ndenge nini système na yo emesana nango o tunga na moi o bina tunga pipi de chaque une fois na moi donc e oza déjà moto mo ba pota li omeko beta beta yote e oza yo siko pota li obuse beto se zoki si zoki si okuna na kati ale siko ta onzo ba kina luka bokoko po o finisa ka bokoko abato donc po finisa biso kaka donc yon a lobi bandeko tous a mayele tout la ta sagesse tout la ta mayele pour na tous a bien tout si kaba makambo eza ke ya kolanda isika buzo beza donc c'est ça eza ki nga ya kuyalo na tondi bino wa botondi na ndege bovandi po na kolanda nga pe ba o na so kolanda nga na retard na kumisa bino mingi na Congo mobimba na bamboka nyonso bisika botala nga ok tokutana bino dimanche oye kuya mukwayenga oye kuya kimya ezana biso na bakati ya banda bokrakete na makambo ebola oh so pardon corona Congo bololo corona ya mai makambo yo koma wana do toza makasi toza makasi na nini na nini na bakati ya bandako kwa toza makasi parce que za facilité hein? Et là aussi Congo bololo eza anti corona mais oui Congo bololo pene zo taki corona na ebisi bino na ndenge osala na te so ye moto aza pembe no akomi na moto makasi wana finika ekaka ba nini ba bulangeti ba vunga utima ya moto mais Congo bololo. Te suna landi bono kata te pardo. Ingeta. Bozabi.